Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika bozwami, napesi bino mbote, napesi mbote na kombo ya Yesu bisika nyonso bozali, bana Nzambe, bandeko na ngai, Nzambe apambole biso elongo. Napesi mbote na papa Mutombo Sibu, bosa na biso oyo apesi biso ndingisa ya toyebana, tomonana na bandako na bino. En tout cas, napesi bino mbote nyonso, natali bandeko na ngai oyo bakomelaka biso, oyo tokonsolana na bango, baoyo pe bakomaka te, bayokaka biso pe batalaka biso, baoyo balingaka biso, baoyo balingaka biso te, me ngai nalingi bango nyonso, napesi bango mbote. En tout cas, lelo tokutani bongo na mama José na lisolo ya mwasi akimi mobali na France, akomi na Belgique. Bandeko, lisolo oyo nayebi ke eza na bato ebele bazali na mitema ya kozoka, bazali na makambo ebele, bazali na mutu nini oyo ya kokonsole bango. Na lisolo oyo vraiment nakanisi bandeko na biso oyo bakenda, avandi mikanda te, akendaki na libala, libala ekufi, amitrouve akomi ye moko, vie oyo akendelaki amoni yango te, makambo oyo azalaki kokanisa na motema na ye akomi komikuta na mosusu, ba mosusu azonga, ba mosusu nasala nini, poto ekomeli ye ngai, makambo nyonso ekomeli ya mabe, ba mosusu na justice na makambo oyo ye ayebi te, ba mosusu na mabala esengo ezalaka te, akomi koloba soki nayebaka nakoki kosala boye te. Nayebi ke biso nyonso tozali bana Nzambe. Na lisolo oyo nakanisi bato nyonso wana, nalobi Nzambe apesa bango kimia. Soki oyo oza na kimia, makambo nyonso wana okotala yango lokola mai. Na mokili toza na volonté te, mokili eza na sacrifice, il faut tomipesa na oyo nyonso ezokomela biso, tozala mpenza bana Nzambe, tolenda mpe tokola. Bandeko balandi na lisolo wana oyo nazoyebisa bino, mwasi akimi, ezali lisolo ya papa moko asengi, alobi na beta yango. Papa wana azali na motema ya kozoka. Bisika ozali papa, Nzambe vraiment amona yo, apesa yo esengo, mpo soki oza na esengo nyonso ekozala malamu. Lisolo wana tolanda na bokebi bandeko. Mwana mwasi bakutanaki na mobali awa, mobali ayaki vraiment mpona koluka mwasi, amoni elenge kitoko, bayokanaki mpona likambo ya libala. Mobali alobi ngai nazokenda na koya mpo naya kobala yo. Telema tokomi na ba masolo kitoko na ba appareil na ba Facebook, ba réseau nyonso vraiment sociaux eza na masolo kitoko, bakomi kosolola chaque fois na mwana mobali wana. Asepeli, amoni ke mwasi azali kitoko. Ngonga ekokaki, abongami aye koya awa. Ntango aya awa, amoni na ba parents ya mwasi pe apesi biloko nyonso ndenge ezali, basali civil, basali coutumier, religieux basalaki te. Atiki mwasi kaka epai na bango, alobi soki akei na famille na ngai ekozala kaka ba problème, atikala kaka na famille na ye. Jeune fille atikali, mobali azongaki, azongi, azongi pamba te, azalaki kaka, alobi nazalaki kaka kotala ye mwa moke ezomonana, nazalaki kaka kotinda. Jeune fille atikali awa awa, avandeli mwa mobali te, alingaki pe mobali mosusu, bakomi mwasi na mobali, soki atindi mbongo bakomi kolia na oyo azalaki awa. Na ndenge wana, ndenge wana mobali kuna azobunda kaka mwasi alanda ye na moke moke, sala boye, sala boye, bino moko boyebi nzela wana ndenge ezalaka na kokoso. Makambo nyonso ebongamaki ti mwasi aye komimona na zemi, ameki kosala po alongola zemi wana, bato nyonso bazali kobanga. Alobi, nakokende na yango kaka tellement zemi ezali un mois, nakokende na un mois wana, mikanda esali pe kokoso, 2 mois ekoti, amoni ekomi 2 mois, nakokenda 2 mois na ndambo. Akomaki pe place mobali azali, mobali aye komona ke mwana mwasi azali na zemi, ye pe alobi, ameki kotuna mwana mwasi oyo ete, likambo oyo asengi ba pardon. Mwana mobali aye kotala mbongo adepense, mwasi abali kitoko, epesi ekanda. Alobi na kozongisa na baconseil ya bato kaka ndenge tobelelaka bino, topesaka bino conseil. Alimbisi, alobi avanda, me nakosala kaka naluka mbongo ndambu ndambu mpo na kozongisa. Nakoluka mbongo. Mwasi aye aboti, mwasi aboti mwana mwasi, mwasi kitoko. Mwana mobali atali mwana na nde mwana mwasi azali kaka koflate ye bongo bongo. Alobi natika ye kaka. Atiki ye. Ntango atiki ye, mwana mwasi akomi na je ya komikanga, abota na garçon wana te. Ekomaki kaka bongo bongo, kobota eza te. Mobali mpe alingaki babota lisusu mwana mosusu, mwana azalaki te. Bakobaki bongo bongo bongo. Mwana mwasi mikanda emonani, abandi kosala. Mwana mwasi soki asali, azotindela kaka tata ya mwana na ye oyo atikali awa mwa mbongo. Bazali kosolola na makambo kaka bongo, akomi kosalisa ye bamikanda mpo alanda ye kuna. Toyebi te oyo ya moni mabe na garçon wana. Kaka bongo kaka bongo ti kote kuna azobota te, kote kuna azobongisa. Mwana mobali mpe awa awa likambo ya poto, moto nyonso amibetaka tolo. Mwana mwasi abundi, mwana mobali mpe azobunda. Basali mikanda, basali mpe esimbi mpe. Mwana mobali aye akitelaki na Belgique, place bafamille na ye bazalaki. Oyo ya France ayebi ke mobali aye kuna, asasali 3 ans kobota te, kaka na bebe na ye oyo akendaki nango. Mobali mpe alobi akobota kaka, kobota ezalaka bongo. Bakei na baexamen, balobi problème moko te ezali oyo ekopekisa mwasi abota. Mais azalaki na batechnique na ye oyo ye ayebi azali kosalela. Wana akomi na Belgique, babandi ye oyo alobi aye aye. Mobali alamuki, akei kaka mosala. Ye alobi oyo nga kokende te, nazoyoka nzoto mabe. Atikali, azwi bebe na ye na mwana na bilamba na biloko na ye oyo emonani. Mwana mwasi akimi na France, akei na Belgique, bisika mobali oyo azalaki awa akomelaki. Ntango mobali aye, ta so akozala, akozala wapi? Komitungisa. Alobi nasali 2 jours, motema eza bien te. Mwana bato, likambo nini te? Aye komona ye moko, aye kobenga oyo koluka ngai te, ngai na ya wawa nalingi kobota mwana na mwana na tata na ye te. Telema papa mwana oyo aye, nasepeli nabota bana na ngai kaka place moko. Mwana mobali alobi ke mama José, ndenge naza boye, namoni mokili oyo esuki, naza na esengo ata moke te. Nalobi te ke nakoki kolinga lisusu o te, nakoki kobala lisusu. Itala makambo bana basi bazouta Kinshasa bazosala makambo wana. Vraiment, mwana mwasi wana akoki kozala ndenge nini? Papa, nayebi ke nauti koloba ke bato ebele baza na mitema ya kozoka. Ndenge tozoloba boye, ebele bato tozolomaka baza na poto, me mosusu aza na basituation moko oyo azomona esengo pete ya poto. Amoni kaka bitina nini ngai na ye awa, esengo mpenza eza te. Esengo kaka mpo azali kolia, aza bien, azomona mwinda, delestage eza te. Me makambo mosusu azali komituna ke ndenge nini ngakomi awa, situation mpona nini eyeleki ngai. Nazali kobeta se te, kolobela mwa mobali wana. Papa, mokili esuki te, tika ye akima. Ntango mosusu oyebi te, Nzambe oyo banda asala mokili oyo asalaka likambo ya mabe te. Nyonso Nzambe asala ezalaka malamu. Yo okoki komona mabe, me nzoka Nzambe asali malamu. Ntango mosusu aye na mission na ye moko, abundisi oyo amoni yo te. Yo ozomona kaka ete batindeli yo pete, yo moko omonaki fi olingi ye, obali ye. Tala bizaleli azalaki nao. Kolanda ye te. Ndenge ozolobaki, nakoki kotinda maloba babwakela ye mbasu, basala boye. Papa, tika komema masumu ya pamba te. Nzambe oyo afutaka bato très bien, afutaka na l'aise moko na kitoko mpe na esengo. Komona nyonso ezosalama eke ezali mabe te, ekoki kozala malamu. Mwasi azalaki ka ye wana te. Papa, yo ozwa courage, longola basusi, zongela mosala na yo. Mona makambo wana ke esi emonani bebele ba toyokaka na poto wana ebele ebele na ndenge na ndenge bongo. Yo oza moto ya liboso. Okende komiboma ya nini yango? Zongisa Nzambe na yo na bomoi. Fukama, senga papa apesa nga motema monene, papa apesa ngai esengo. Mpo soki oza na esengo, ata oza na nzala, ekolobela eloko te. Esengo eza eloko monene, ifo moto azala nango. Longola mawa oyo oyo olati. Yo olingaki ye, me ye alingaki yo te. Oyo osali ezalaki mpe nzela na ye. Ntango mosusu bamosusu balobaka ke ezalaki pont. Tika ye akende kokumisa pont wana oyo ye amoni. Bamosusu balobi ke ngai naza kano, me ekobetela ye na maboko ere moko. Papa na ngai, nasengi vraiment Nzambe apesa yo kimia. Na baoyo ebele baza na makambo wana, akei poto wana kobota eza te, aluka mwana, mwana azomonana te, abota boye, aboti mwana moko, makambo elengi te, azomituna nasali nini? Osali eloko te. Mokili eza bongo. Bolamu na yo moko ekoki komelela yo pasi, ememeli yo mpe pasi. Mbongo na yo mpe esi muntu ememeli yo malédiction. Kokamwa te, mokili eza boye, ebanda lelo te, ebanda kala. Bato bamona makambo ndenge na ndenge, bamosusu bamidiembika kaka mpo na basi, mpo na makambo. Me ngai nasengi yo komisalela mabe te. Makambo bato bamoni eza ebele. Soki okomona moto mosusu akomi mokolo boye, azoyebisa yo ke mokili eza na makambo. Biso nyonso azali koyebisa biso mokili eza pasi. Tolobi pasi ya nini yango? Biso tozolia eke mokili eza pasi. Soki eza pasi, bango bavandi. Me toyo komona ke mokili eza pasi, mokili eza na makambo ebele. Okoki kolinga bato, bato bakoki kolinga yo te. Yo okoki komipesa na mobali, osali nyonso, olingi mobali, mobali wana mpe alingi yo te. Eza na bamosusu mwasi na mobali basololaka te kaka na poto wana, batanganaka kombo te. Oyo soki alingi aloba likambo, kasi ozomona makambo oyo azolobela aza na kombo te, oyo mpe azalaka na kombo te. Bazobika ndako wana lokola bato moko baye kokutana soki ndenge nini, soki ndenge nini. Me mwasi na mobali balingani, batelemi liboso ya commune, batelemi liboso ya baparent, liboso ya Nzambe mokonzi, baloba maloba ya kitoko, bato bazobeta kelelo, bazosepela ko libala libala, bazoyembela bango nzembo. Lelo bakomi lokola oyo atali moninga, oyo atali kotoyi. Soki oyo atali kotoyi nde atali ye, soki azongisi elongi atali place mosusu. Basololaka te, batanganaka kombo te. Eza na bato ebele. Mama José, toyebi te mabala oyo ezali bongo, ebanda kaka, ebandi lelo te. Papa, oyo yo azali mokolo mosusu Nzambe akopesa oyo yo mpe yo oseka. Eza na ebele bongo abali oyo mo abali omona ye kokomota na mosusu awa, azwi esengo, libota na ye ezali malamu. Nzambe apesi mokuwa ya mokuwa na yo. Komisala mabe te, tika mwana mwasi wana asala foyer na ye lolenge ye alobi. Akoki kozala mpe na raison, mais raison na ye ezali mabe, mpo asali yango na kozokisa moninga motema. Yo komona yango mabe te, yo komitungisa te. Bondela Nzambe, ezwa courage, bandela mosala na yo, oluka moyen mosusu, obala mwana mosusu, obala mwasi mosusu. Kosukela wana te, komilobelaka ndenge ngai nalobaka ke koloba maloba mbangu mbangu na vitesse ngai na mokili oyo te. Kolobaka maloba wana te, maloba wana ezalaka mabe. Ebele babeta ngai jamais nakobala te, sukasuka akomi na posa ya kobala. Mpo oyo oza motu, ngai mobali oyo, sukasuka omoni kaka ekei koluka kwa mobali mosusu, mpo aza motu. Ndenge mibali bazosala, ndenge basi mpe bazosala. Kolobake basi nde bazosala, ndenge ozobake basi baza mabe, mibali mpe ya mabe bazali. Akoki kobala mwasi awa, akei na ye, asundoli ye mpe amoni mosusu, alandi. Libala kaka Nzambe aponela yo libala, vraiment il faut asose Nzambe. Fukama, bondela mpe mpo na mwasi. Kozala kaka mbangu mbangu oyo namoni mwasi wana aza kano kano, ebetaka. Papa, fukama mpe bondela Nzambe. Nakokota wapi? Famille nini oyo ngai nake kokota? Mwasi nini oyo ngai nakokobala? Papa, alobela ngai. Nzambe alobaka, Nzambe alobaka. Bandeko balandi yo, mpasi oyo oyo oloba wana ke mama naza mokili ekomi na suka, kaka mpasi wana ozomona eza na bapasi. Papa, oyo bato bamoni yo mokutu azobeta lisolo, yo okomi koyokela ye soni, okomi koyoka mawa, olobi Nzambe oyo eleki na ya ngai. Nayebi ke ntango nazoloba, ye mwasi mpe azoyoka. Mama, mpenza esengo oyo oyo osali, yebake osali yango eza malamu. Ye wana ye akoki kobalukela yo mpe. Alobi oyo abotoli, apesi mbongo na yo, abali yo, osali yo boye, kaka ngai moto na ye boye, naza na eloko te, nde yo kolinga. Namoni koza mwasi mabe. Abalukeli ye mpe omoni atelengani, nde omoni bamosusu akomi kotelengani. Oyo azalaka kanele kosala te, akomi kosalela buzoba nyonso. Mpo na nini? Abebisi, abebisi. Et puis ezalaka makambo mosusu basupportaka, makambo mosusu papa basupportaka yango te. Ezalaka makambo mosusu koyokaka conseil, tozo décision yo moko. Bato mosusu bazalaka oyo osala. Bandeko, nazobetela bino lisolo na Bible. Eza na histoire moko ya ancien, ya mokolo na ya mwana. Bango nyonso baza baserviteur de Dieu. Oyo azalaki mokolo, oyo azalaki mwana. Ya mwana, Nzambe alingi asala na ye alliance ya sika ya kitoko, me atindi ye ke olekela epa ya mokolo wana. Ntango monunu wana akei, akei kokutana na ancien ya mokolo wana, ayebisi ye, alobi: "Nzambe atindi ngai na mboka boye, na mission boye." Wana vimbi motema, motema na ye ekomi mabe. Ayebisi eke ntango tozoloba, nayambi emoniseli moko, Nzambe ayebisi nga ke kuna ozokenda wana, ozongela awa. Me telema, Nzambe alobaki, ayokaki te. Nzambe alobaka lisusu te. Makambo nyonso moto amonaka na basi oyo, Nzambe alobaka même na nzela ya motu mosusu, même na nzela ya kolota, même na nzela ya conscience na yo. Mono ebandi koyebisa yo likambo: mwasi okomona kosala ngai boye na boye, salela kaka ndenge wana. Kolinga otuna kaka baconseil awawawawa ezali mabe. En tout cas, nayebi ke oyo ndeko na ngai na yanoli yo, nalobi kaka ndenge ngai mpe namonini. Kotunaka baconseil ebele te, landa kaka oyo ngai nayebi. Seke ebwakisa yango, zwa eloko mosusu, zwa rythme mosusu, zwa mpe makambo mosusu, kobana makambo mosusu, tala makambo wana, bwakisa. Basi bazalaka bongo, bazalaka mabele. Ata moto aliboma kovandela yango, ekamusa yo te, komona pasi te. Okoluka mwasi mosusu mpe okobala, Nzambe akovisite yo, okozala na kimia. Lelo nayebi ke tozali kokabola na lisolo moko ndenge nayebisi bino ke heure moko toseki, heure moko tozwi kanda. Bandeko, likambo monene esalemeli ngai. Nazowuta na ville wana, nakutaki na taxi moko boye. Bandeko balandi, bato mibale bazalaki wana, moko azalaki liboso, mibale bazalaki boye. Ntango natelemisi oyo atelemi, ngai nakoti katikati. Ngai alobi: "Heure yango oyo, Nzambe na ngai, lelo nakufi awa." Kaka na kovanda, tokika moke, namoni oyo azalaki na liboko na ngai mobali abimisi mbeli. Motema elengi ngai. Alobi: "Eh, papa, okokisa?" Alobi: "Te papa, mama, tozokende te." Oyo azalaki kote oyo abimisi pistolet. Nalobi: "Nzambe." Bandeko, mboka ekomi mabe, tokomi kokende, biso nyonso tozoloba te, ngai nazolenga. Bandeko balandi, topusana kaka liboso boye, namoni oyo avandi liboso wana abimisi manteke. Oyo azwi pistolet wana, nzoka ezalaki ya mama poto, apasuli. Oyo azwi manteka, natiki bango bakomi kolia. Nayebi ke natiki bino. Amen. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.